moto a yambo fere go la pesi fali poupa correction a pesi fali poupa nini chakuru ya chat na koseri ya bidja a pesi pena ba kuru ya chat effacer le tableau ye moko a pesi technique ya koyemba fere go la pesi fali poupa technique ya chat bako baba yembi ya fere go la ba pesi ba ba pesi e victime kuru ya sha korale ndengeza la kana podium estetiki ya kobina faswa ko yemba maka faswa ko pesa fan nini show na podium ba pe banani ba fan ba batu pena ya ba goloa equipe jet set et la kisi pena ete bangonde ba la kisa kanzela donc fali pou paye ko la boule fali ba beti ye a komi kolela lela fere go la discipline ye a komi biloba loba fali poupa donc ndima de fête ba wario na yo ba wangila ba vuvuzela na yo lelo basuki fere go la za muto lo bakate fere go la za muto yo a travayaka musala nde lo baka place na ye ay yeah. Fere go la musala nde za ko travailler place na ye musala za ko sala makambu sa fere go la fali ko za la ka jamais fali ko tu baboy donc fere a lobi bo sala ka ne musala mo kote yo za muto ba couper décalé yaza mutu arumba bozanzela mokote ba bisimbili ba simbili kyo ba komba ba kompara ka fere gola na falifo batika lelo po fere gola moko deja lobi ke ye aza mutu alige mususu faleza lige musuli faleza lige ya ba coupe décalé lige ya ba apprenti de chat fere gola aza mutu atiki devoir na Côte d'Ivoire tiki pena devoir ya chat et puis boya ko comparer na mutu ba divagation mutu aba trafic de fiance et simbate fere go laza mutu ayambo unité de mesure bokozwaye wapidi fere go la seli kambro dog na tikala ko yoka te faso ayembi regarde moi yoka sale gangi et puis bino lo bani bino bole de gangi sa yo gangi sa sale ni tous ces pays ici bas au oh mama tous ces pays ici bas au oh mama ah ezanga mtu na bino toujours maître Jura et l'homme du ciel na pesi bino tu bambote oza les Tarzan d'Afrique na bosanite les Tarzan d'Afrique on a bengi Aimé Guerra Galilée le grand guerrier awa sika Feli na komi ko benga ye Feli ba misu ba benga ke Fani menga telemana linga kae na benga kae Fali ipupa egle akwei moto na tembe akwei na se moto na tembe akwei akina se fere gola mokolo muto ye bakanini akosala na mwana mukie beta ye bigogo fere gola sali makambu malgré ba banini ba kampanye ya mabe ba kampanye ba sala ki pona vina yo po na vie artistique ya fere gola lelo makamu nyoso zoko mabie makamu zoko makitoko en tout cas concert surtout concert oza kobeta na Côte d'Ivoire en tout cas big up fere gola oza mwana mobali sa makelele sa mbunda sa media ozo sala makambu na yo bien en tout cas Cédric Kelele na bosanite madi wembo bomoni makambu boyoki faso fere a gangi a gangeli pena ba population nani ya Côte d'Ivoire a gangi pena yo canson regarde moi mukolo mungongo yemo kwa kotaki na mabele en tout cas mama boboto musala kitoko ena boza ko bima koleka leka neti ba mayebo makelele belete biro ya fere gole za kosala musala te mituna bino sala kate na ebisaki bino nini bokozonga la studio na ebisaki bino deja bokozonga studio bokofobozonga tolobaki tro combien de fois naza koloba fali aza petit chanteur pe kote fere gola mwana muke yekola bulo fali pupoza nanu mwana yekola musala ozana niveau pena ya fere gola te nandimi lelo ke ete ba pardon na yo eyokani pa fere gola tokosola na fere gola alimbisa yo apesa yo kuru ya chant batu oyo
bazeko loba loba tro le loba komi wapi bazo loba isusu te batu nyoso ba pesa ki fere go la credit ya kete ya za grand artiste ba pesa bango les autres le lo réseau du mai le lo pena mutu nyoso a pesi fere go la réseau sama kelele sambunda malgré ma campagne de stabilisation. Malgré ma camionnette au Bozako, ça là, vous voyez, bangomoko, va comprendre qui est Monsieur Ferregola, qui est le vrai chanteur. Nanaza vrai mungo, nan mutaza na chorale ya bien. Tala ba musicien Ferregola, esthétique. Ba musicien ba ebi koyemba, tala yo boyo ka chorale na nini, na podium, esthétique ndenge wana. Et puis boya koloba bilobela, bolo ba bilobela. Et ne bisa kabino faire gol aza unité de mesure aza puissance aza na puissance moko ko sakana te bonjaka bondi makate botela kanga tembe mais le longa ne ko lobela faire gol asika na niveau na katia ba neige po bondi maite malgré malili toko loba combien de fois ne bisa bino te faire gol aza leader fali pupa aza mutu ba quantité qualité penza ba chair ezate yango komi ko beta maneti mwana muke. Mino bimi elongoye, falip mino elongoye, ya koyemba nenge nini. Muto zalaka, munoko deja ya kilo. Sika koyemba nenge nini. Kuru ya shan ifu wazo wangope nepa fe, epa falip, epa fere gola. Fere, kolo mungongo, le excellent chanteur de fere gola. Boko saki biso tro, falio za lukuta, yangope ba frasio zo kokate. Soa dizo botama na Desembre, me le 14 de Fevrier. En tout cas, au bon français, au Gomez à la Cana, ouest à pays, aux Africains d'origine, fallu aux Andengo, aux Lukuta, Moutoumoko Boye, donc, au Komanao déjà, Moutaba Diego Kao, Makamboza Komela, il faut comprendre que Lelo, Batio Nata, Bazongisho na place Nayo, Ba musicien Nao Batona, Maboumoué Bele, Bele, Mabouloumine, Maboumouminene. Tala osatiri ya fere gola orkestre na ye. Sama kelele, bakiti na aeroport. Soki bazaki 4-5, bakiti na aeroport. Basali makamu na bango, tout le monde est d'accord. Meyo zo sala nini, oya danger, oye ko bangi sabatu. Elo kote, osali elo kote. Ozaka ka eman manipulateur moko boye. Mutu moko boye, doke, oye bipe elo kote. Yango funani, grand maître. Papa Wemba lobaki ke yo ozelo kote baza ko booster yonde ko booster sa boostage ko vivre ko survivre te sa boostage ko za la penza te ko za la musicien te lelo fere gola sa boostage sa boostage sa ba invité atondi si ba sale na ye sans invité guichet fermé sans invité me fali il fallait nani il fallait ki nani Maître Gims aya po booste yo apesa yo combo yo ba esika nyosi fo bazala nayo na bene sika esimba kite okendeki bene esimbite ba dodisi yo oyo makamuno ya bene yo kanite ti lelo ba komi kobenga yo un musicien a voix incapable voix moko boya muke voix moko boeza eza charisme te le seul musicien o azanga charisme na Congo eza fali ipupa musicien o azangi pena charisme Elamba simba kanzo tote fafali pupa nzoto eboya elamba kuto eritia za bien mais nzoto eboya yo pena elamba eboya nzoto fali emisise sa charisme bam bam bafane bazako ganga yo poza koganga zako gangela bango emisise sa charisme et puis batuna yo bavuvuzela ya banani oyo ya bawayo makelele kaka makelele bino boebisha. Soki boyebi chan, bokota sika bokota, botala makamu fere gola uti kostala na Kamerou. Nani na Côte d'Ivoire. Et puis boyeba ki bien ke après Côte d'Ivoire azo kota nini Kamerou. Boweli si. Babengi sa ki pe falite, me ami sali asali kaka neba makamu ne nenge zalaka. Bako yango bako fondre ye, baka nisa ke zalaki fere. Babeti ye. E fali plera, eloba Bible, e fali plera. Mais malgré ça, a komi biloba loba ete Samuel eto mutu aza ko ambrouye ye. Soki makambo eza ko simba te fali, ndima, defaite. Toko sede eza le bon mete.
tokoste esimbite ezelo kote ezanzembute ozape elo kote donc makambu na yo ezokende pe mabe déjà eloko musina ko batisa soki olingi kozala a bon terme na ba master na yo te ba musicien misusu te okende pa ite ozana choix te le seul choix ozana ngo ezako kobongisa na batu na yo na ba vie na yo neti ba fali faire go la vie na yo ana vie na yo akonza yo azokonza yo ti lelo na ba chant azokonza yo na forme nzoto esimba ke lamba yo za mutondirio ke lamba esimba ka nzoto te nzoto na eza désordonné batu nyoso baloba kango ezanga ite depuis soki te façon lataka mabe okola te lamba ya chair mais elamba ezo bebi mama bepo na nzoto na eza bien te oza mutu ya forme te oza mutu mesana na ba kilote na ba t-shirt ne makambu na yo okola ta veste te veste osimba yo te okola ta blouson ya boye te blouson ya boye kosimba yo te blouson ya boye pena ozo yango wapi osimba yo te me fali tika mbriema faire go la pêche yo correction faire go la kisi yo chant faire go la pêche yo devoir faire go la pêche yo devoir la pêche yo correction la pêche yo chant mukoloko longola voix wana nandimio mukoloko longola voix wana pena nandimio.